Héritier Watanabe, après ba concert na ye, a annoncé date ya concert abeta na Kitambo le 7, si je me trompe pas, décembre. Ouais, le 7 décembre. Ouais, le Vélodrome. Ouais. Mais apparemment, moi les baya pesa on a bana Kitambo bino à part ozana musicien wana mabele. Na bite ce que je nini, moi les baya eza wana blana pe atie concert ka le 7 wana na veni Bandundu. Eh, ba blana baza ba baza baza bano balandi biso na Kitambo. Baza bano balandi biso na Kitambo. Baza bana te, enfin moi moi respect. Non, baza bano balandi biso na Kitambo. Wana wana ba idole na biso. Akoza jamais conquérir ya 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 Goga. Eza bana mwa mike baotinda bango ti. Bana bana mike. Oui, eza bana mwa mike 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 baotinda bango ba donc ba ba mike mo ba ba kima eza ba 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 mas ba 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 bana na ba fati. Bana bana fati. Eza bana na ba fabricas baotinda bango. Yo faut kundaka bango. C'est bana mo ya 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 bana te. Non, eza bana eza bana na parce que omoni omoni ignorance to vivre ndenga atanga na TV na moni mission mo aleki pe na TV alobi ke Goga za jeune talent. Ah, natali parcours biso totanga na ba chiki héritier déjà rana ba succès. Fabrice Fabrice aza parmi ba musiciens oyo ba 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 riskaki kolongwa parce que ezalaki kaka génération Fally Ferre. Héritier, mon héritier, Fally asala orchestre, ayebi ke Wata c'est Gogan. Ferre Gola asala orchestre, ayebi ke Wata c'est Gogan. Kosala leader eza koloba te ke faut ozala na orchestre ya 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 osala orchestre parce que ba Vejoski, ba Pepe Ndombe bazalaki na ba orchestre te mais bazalaki ba leader. Mais Kakola aza parmi bato ba, ba musicien ebele ba se plaindra mpo na ye. Soki Bobi aleki alobi a se plaindra mpo na Kakol, bato eza oyo ya vivant. Oyo vivant, oyo vivant. Donc eza ya na bis, so na loba déjà bato ba comprendre. Kakol c'est mon vieux mais aza na mwa ba erreur moko ezala mwa moke parce que ayebaka te ke moni moto mosusu okozala na orchestre ntango yo olakisa bato mabe trop ozolakisa bato mabe moto mosusu aza na orchestre oloba te moni nde baza ebele na maison mère oyo acontredire yango so opesi ye kolongwani akozonga kaka na komba kakol ezalaka mwamba oloba te nga nauta Angola vraiment na maison mère to na partir Angola nga na beli mpe bakoti nga na car baokitisa nga mina na lufu basimbi nga bo naokita na boye bato tout parce que ngai na bavoyage ya bawenge nga bando oyamba nga trop parce que quand toi Kitambo Kitambo ezala na bavoyage tout ntango moto na temba longwe ekomi na bavoyage presque tout tokendaka ya maison mère bana Kitambo to basoutenir nga na ndo comprendre te explication na bango ebanda kozala kaka te ya sola mabe mpona Kitambo banini yango monaka bande kosoutenir nga parce que tant tokenda bavoyage bana Kitambo baebele baosoutenir nga mona mna yo Kakola omotiaki sikoyo ntango naya kobela tokoke voyage mona Angola tobeti premier concert na Alvalade ntango tobeti deuxième concert tobeta na Palanka Café Roma azwaki mwa bacassure na voix miel mpe oyebi kaka babilo mosusu ya balikolo telemaki asukaka trop po miel aza chanteur akoyemba 4 3 chant 4 chant vo ekufi miel akoya abangisa bino na te vayebwa aye neti zana biso moni nayemba na se sota miel so aye na plateau aye tala akoya neti nalengelaki ya lokola motoko tambola na sani ya mbele likolo ya mabanga ayeli bino voix apesi puissant na voix bato babangi babi cho or que technique ya koyemba na voix c ya kobimisa octave ya likolo eza différent ye moko miel teste na ye ezalaka ya lelo eza biloko héritier na nani na cela ne veut pas dire plutôt au au boya te na ba papa ko boya te na ba capacité ya voix tala moni miel aza miel ngana ngana kenda ba olancer défi yo na miel de sobe na keso tsebe yo ogani te na bete déjà na wenge ti obeta miel de so na wenge oh ngana kota wenge e bolota za nakuta wenge Tade de Montiki laza obeta na Tade si Munwe qui a dit que bandule kozonga te chez Djonga chez Djonga 3 azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia komela pe koyoka ndule na niveau ya deux fois te boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023 ouverture officielle ya bandule bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays. pays à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Mpe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Mpe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo la voix qui cloche elongo na Wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h ti na minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5 heures avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule mpe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur, futur. Hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djonga Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo Noisy le Sec na nsima ya McDonald numéro 25 chemin de Grou 93 130 oza mobimba. Chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. Je suis docteur Pichou Tondele, pharmacien de formation. Je suis formé à l'université de Kinshasa à la faculté de pharmacie. Et puis je fais d'autres masters en transformation des agro-ressources à l'université Marien Ngouabi et au Canada en préparation de cosmétiques thérapeutiques naturels. Karine, Oui, chérie. Babende ba marié basi babili. Hey! Otango. Tamponi, sipi yango nyonso emonani te. Ok, feti boye nanga. Nazipa kote ni. Eh, te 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 Karine. Ah. Ok, feti boye nanga te. Na yela ya ba produit banda kala pona ba tampon wana. Savon d'Ilsi. Pembe mwindu akosokola yango c'est sans problème. Dissure collagène pour le traitement de taches, tampons, vergetures, rides et poches. Dissure réparateur pour le traitement des acnés, de points noirs et pour régénérer votre peau. Utilisez toute la gamme, le sérum, le savon et gel douche. Dissure cheveux pour le traitement de cheveux abîmés. Utilisez l'huile et son shampoing. Ongengi. Avec Dilsi. Toujours. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Semai, Kiyanda Nkala, twende! X-Pass, Marandura. Salut et bienvenue sur Afrique Info Télévision. Merci pour vos commentaires, vos suggestions, surtout vos remarques. Et ça, la rato, bon, c'est ce que moi, Berer Ezalaki, merci aussi l'équipe technique, on a moni, Maële Moko derrière la caméra, et puis aza accompagné na ndeko na nga ekoya nango, et puis namoni équipe technique mobimba oyo ezalaka Merveille Mampuya, pourquoi pas aussi Obed Toko. Merci aussi na Franck Stemaï pour la confiance, pourquoi pas aussi na bato tout basoutenir biso. Namoni bongo le véritable et le seul code mondial, lui c'est Yawili Moucheni, mon vieux Kevin Katumba Scoba, papa na donné depuis États-Unis d'Amérique. Encore une fois, bienvenue chez Alvin, émission ezalaka présentée par Alvin Lutumba. Lelo toza na esengo ya koyambela bino moko ya bandeko oyo bolingaka mpe mingi na nkombo ya Arnold Basele. Na ye vraiment on va essayer un peu de parler sur toutes les actualités et puis tokolobela vraiment l'artiste parce que aza pena mpe na makambo ya koloba. Mbote na yo, Arnold Basele. Ouais, mbote na yo moko, Alvin. Bienvenue, hein? Ouais, yo oyebi kaka toujours, donc na profite kopesa babon dimanche na ngai na bato tu baolanda biso pendant la journée et babon après-midi oyo bazwi olanda biso na après-midi, babonne soirée na bato tu bazolanda biso na butu ya lelo quoi. Voilà, déjà oleka na Afrique Info nanu te, hein? C'est pour la première fois, je crois. Ah, ah, c'est toute première fois na na leka. Voilà. Ouais. Et encore une fois, bienvenue. J'aimerais en sorte que Mais ezalaka pale na nga. Si si, nayebi. Koleka ya yo moko, mais wa mna pale, ozalaka mna pale. Voilà, ça c'est bien. Namoni kaka kei. Voilà. Momoni. Voilà, nalingai tobeta mwa lisolo ya Arnold Basele. Arnold Basele, c'est un artiste musicien oyo nga nayebi ozala na Wenge, oyemba na banzembo lokola ba Cour suprême d'amour oyo ezali parmi banzembo oyo epesaka mpe makambo na album formidable na Wenge Musique ya Maison Mère. Maintenant, naposa toyeba vraiment Et moi parcours moke Arnold Baseli. Ouais, parcours nanga vraiment ezalaka un peu molai nde nalobaka. Moi bref, hein, oui, nabandi carrière nanga non dans les quartiers. Tozalaki ensemble na bamasa na biso na Weka Muzika, tozalaki na ba na ba bamasa na biso, bapelo Sediku, bazalaki mwa ebele, tozalaki zali totravaille na bango. Et après naye kolongwa wana, naye kokende Nouvelle Tendance Kibinda nko, y avait nanga Sele Fumu azolanda ngai. Et après wana naye kokende Samouraï. Après Samouraï, naye kokende susu et Quartier Latin na 2006. Après donc nazalaki première chanteur oyo ve na biso Kwata Koro azwaka idée kosala Idéologie Baminere. Après bamasa biso baplique baye tobeti ndule. Après ngai tellement nayaki trop chic, après tokoki kokangama na ve nanga titi na campagne, toyei kolongwa, tosali mouvement na biso. Après tosali disque na ve Titina. Après wana naye kolongwa, naleki mpe ba Gibson. Après Maison Mère, naye oya. Et Dieu sait, c'est pas faire ego là, je sais des nuances. Après pas faire ego là, naye kokende pas ve nanga fila Basele, après Maison Mère. Voilà. Tant obeti lisolo ya Jet Set, obeti lisolo ya Quartier Latin, eza ba orchestre pe ya minene. Parce que na Wenge nde tokoloba bato ba découvrir le surplus. Parce que ba orchestre ya mibalo tangi Jet Set, oyo déjà Ferre Gola aza parmi ba artistes pe babimisi ba musiciens, et puis Quartier Latin eza orchestre ya monene. Vite fait bon, pourquoi? C'était quoi? Bon, Quartier Latin, na lui déjà ezalaki ba problème moko fike biso tobeta musique déjà. Tant tobeta musique, ipale baokanga o, donc ezalaki na nayaki vraiment na esprit na musique te. Après nayaki kosala orchestre na ve Titina. Après namoi banda nde balalaka libanda na musique, omoi bandenge na famille bayebaka ya musicien ya quartier, bacomprendre kaka mwa ndenge moko boye. Après na J7 nayaki kokota e nasimpozaki mpe, parce que nga namoni koya babercy, baéchappé, barise, baarnaque, namoni bango tunde si bakutaki nga na orchestre Ferre Gola. Après ezalaki grand frère na nga moko oyemba vocal moko na dikidiki ya okotanga ntina makila zinda e. Voilà, ye moto osekisaka nga na butu, bazikiziki osalaka nga zinda e, soki nakanisi loketo na yo ya tatu Brino Beligo ya Gilles Yombele e. Donc tant grand frère na ngai akoyemba vocal wana, esalaki public bayaki kocomprendre yango ke on dirait Ferre moto ayembaki. Et après ntango bayaki kocomprendre ke ezalaki Fila Basele, ale ekomi siko babiro na biso bazalaka tellement batala Fila Basele na poto, asalaki émission ke nayembaki vocal bobobo, ale convenant nango. Ekweli yo, ozaleka Fila Basele. Si père mon mère moko. Après ekomi jour mosusu oyo opesi mpe ve mbote boye, eve abude na ayebisi yo vérité, ayebisi yo na vérité, yo grand na yo, yo grand na yo, yo grand na yo, grand na yo. Bon, après nayaki kolongwa na nga, après bachemin na nga, mais carrière professionnelle na nga, naloba na carrière palais, omata baavion, ozovoyage, oyeba mnaka musique ezalaka boye, faut otangisa mwana, osala makambo tout, donc obota Maison Mère. Voilà, olobi omoni mpe arrivé ya bato ebele na Jet Set. Mais yo ozwa chance wana te ya koyemba, parce que bato wana totangi bazwa chance ya koyemba, bato badécouvrir bango makasi. Oui. À part na makambo ya Fila Basele. Oyo nga nayemba na Lekeleke ti. Oui, nga nayemba na Lekeleke, bord équipe na poto. Bakati. Bamusicien tout bayoka ya vocal na nga bakati. Wana eyaki koza nini? Parce que wana eza après mama Fila Basele ye après. Avant. Wana ezalaki avant. Wana ezalaki kutu après, après. Après mama Fila Basele. Oui. Lekeleke. Si. Oh, Lekeleke eza album badikidiki eza na kati. Voilà, non, yango ezali qui est derrière toi ya banzembo ayemba ya kokaresenga uba bafungola foto na tyebi ekomi problème sose moko teleki lolemo nole elengi bakangi nga na boloko mama na nsima na ngai okotisi mobali ye balbum wana. Sikoyo eyaki na badikidiki, eyaki na makambo. Après wana nde toye koya Lekeleke. Avant wana tobetaki bango moko ya skole, nayebaka nalata babilamba oye mpe na bokomi na boye, eza bilamba moko ozala ata bagondo mo. So otali clip ya Siki Koko, omona alata bagondo mo ekanga ye makasi. Ezalaki parmi babilamba ngo nayaki nango mpona nasala nango tournage, mais vu que ve sero wana. Ve no moto abomi na cop, toloba vrai dire, babiloba loba ve atala petit nete en orchestre aki adémarrer le padre. Non, eza nango bilobaloba te, ezali kaka Bon, yo mona les ngo gens, bien. les gens n'aiment pas la vérité. Yo mona yango bien à l'époque. Bon, nga namona yango mabe te. Oui, so na bika ebomelanga makambo eza, oui, ebomelaka nga makambo ya série wana. Momona yango mpe mabe, non? Pourquoi pas kina wana bandenge moko? Namona yango mabe à l'époque wana, mais comme on dit en français, quel que soit les malheurs aussi est bon. Voilà. Parce que soki nabimaka kuna, peut-être na maison mère na nga nazwa espace te. Donc, Voilà, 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 so ça parce que yana bato bauta jet set, baza siko na e bauta maison mère, baza na jet set na otanga Ferrari. Oyo aza auta maison mère, atia nzembo, Voilà. baza na jet set, osa parcours na ye. Les ans aura makambo beti afila basele. Non, même pas, même pas. Au moins, le problème est que si ozwi Ferrari à maison mère, ozwi Ferrari à J7, avantage déjà ya poto. Mais peut-être ya maison mère wana nde yango tobeta lisolo na ye. Parce que Mais ana vocal à succès, papa. Succès, succès c'est quoi? Vocal à succès, vocal bato bayembaka na visa. Succès c'est quoi? Succès, succès. Na bapesi ye nzembo te na maison mère, azwaka chance ya nzembo. Ayembi to asali succès? Faut comprendre babiloko wana koyemba to Te bato asali succès. bareconnaître vocal na yo. C'est pas donné à tout le monde, hein, bato C'est pas batiaka donné, bavocaux. c'est pas donné à tout le monde, mais eza succès te. Succès ezalaka ndeni? Succès, ça so oleki boye, baolanda oti. Ah, mais ça, en fait, Voilà, bayokaka ye. Bayokaka ye. Voilà. Parce que surtout namona même na Adidas Arena. Voilà. Namona yango bato akoyemba, bato bakozongisa, cela veut dire bato bayebi Non, moto succès ayemba. te. Bayebi vocal na ye, mais eza succès te. Ah, Ferrari aza na succès te? Bon, succès te, so abi succès te, eza ke c'est un bon chanteur, il chante bien, c'est mon frère, tovanda na ye, tolala na ye basika moko, mambo ebele. Donc le problème kaka, différence ya maison mère na différence ya baorchestre wana, il y a pas match. Okoloba te ke azalaki na maison mère, yango mpe pas faire azwi succès. Non, na maison mère kutu azwaki chance ya nzembo banini, ayembi Mais na et jet c'est set tout. ezali kambata fo ayemba nanu. Merci. Quand olobi eza likambo, Na bi na conteste ya nzembo. Ah, c'est normal. Parce que yo ojuge na par rapport au temps mosusu, nzembo mpo ayemba na maison ezali ya déplique. Nga namona kaka masa ayembi na ye, c'est tout. Mayembi vocal, fo ndimake bato bayebi vocal na ye. Oui, il a bien chanté, donc coup de chapeau na ye, mais elobi te ka succès, succès. Yo loki Ferrari na succès? Ah, nga otyanga nde nga nakoma de leader, nga nabeti defa village. Te, na totie na nyonso naki leader Ferrari na yo. Non, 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 tout te ko page ya ba Ferrari. Olingi Parce que Ferrari na parce que leader. nga faut comparer nga nde na ba leader. Leader ndeti nani? Ferre Gola? Nga faut tyanga na ligne wana ti. Bien sûr baza ba Ligne banani ya ba Ferre Gola? Baza ba ene na biso. Okomi leader. Faut tyanga na Donc faut to comparer na na le roi de la forêt. Oh, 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 ya Werrason oza leader de leader. Ye aza leader de linéaire. Donc to tia na concurrence na bafali? Ah, pourquoi pas? Okotyanga concurrence na bafali te, parce que bafali na baFerre baza baene na biso, mais tyanga kaka na ligne wana ke nga mpe naza leader. Donc lelo Ferrari olala babike na longe na ngai, tokomo comparer maman mpe na Si. Bon, par rapport que passe ya destin comme leader. Non, eza rangé par rangé. Nga na minute okocompare nga jamais na musicien azobeta na orchestre ya motu. Nga faut compare Poni te. Okocompare nga na ndeni wana? Fo ozela nga na ye na bamusicien na nga na tie bango abondo so na bino mbale, parce que na minute oyo nga na kobeta déjà, nabeti deux fois village Etemba, nabeti basala minene na Congo, donc nabeti bandula ebele ya kosakana te. En plus naokende na orchestre Lwanda. Voilà, non, na badétail wana, parce que Ah. c'est très important. Noya nango. Non, c'est bien, c'est bien. Noya nango mpe naza no kimia. Ouais. Tobeta lisolo sikoyo na maison mère. Voilà. Esika ozwi chance, mokili découvrir yo, oyo mo ozobeta tolo, ozwi na vocal Ouais, na kati ya nazwi trois nzembo vocales. Cour suprême, trois vocales. Voilà. Et, ouf, leader, qu'est-ce qui s'est passé réellement? Bon, eza temps, eza temps. L'homme propose, Dieu dispose. Eza temps yo moto ozwi chance bongo, bapesi yo nini, tout ça? Bon, voilà, tant toyaka na baorchestre oyo, tozala na baidée te na ye mpo nalongwa te. Voilà. Nasala carrière na ngai, nazala, mais vu que baréalité oyo okutana na orchestre wana, peut-être baleader na biso bayebaka ti. Nalobango plusieurs fois na bamission nasala ebele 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 ebele. Voilà. C'est-à-dire que kolongwa na ngai, naya kolongwa parce que na comprenaki ke esenga efandi nalongwa. Qu'est-ce qui s'est passé? Nalongwa na Neti wana maison mère, mais naza soda ya Werrason. Olongwa na maison mère mpo nini? Qu'est-ce qui s'est Nalongwa na passé? maison mère parce que maison mère ezali encadré par motu moko boye. Le roi de la forêt ou tout le monde ayebi? Non, eza encadré par le roi de la forêt te. Par là, qu'est-ce que tu veux dire? Parce que le roi de la forêt, c'est un papa, asokipa te na mambo oyo ta mosusu ya makambo mosusu. Le roi de forêt aza soki aye déjà, batie monike ye moko déjà ye, mais bachef baza wana, bachef mosusu baza wana botravaille, mais ye azomona ke on dirait orchestre eza ya le roi de la forêt, orchestre eza ya ye. Non, na lisolo wana C'est nayamba mpe Bobi, Bobi Ronaldinho. Ouais. Nayamba ya plusieurs fois. Oui. Ye adno déclaré mingi Kakol. Alobi ke Kakol moto asalaka baministère balongwa Kakol akomisa baministère lokola baesclave na ye boya na palais bosokole banini basapatu tout ça. Naotio ya miso na dernière émission awa kaka na Afrique Info Télévision, alobi ke Kakol moto asali kutu telele oyo aza sikoyo epe héritier Watana bakende osala test alongwa maison mère parce que alongwa plutôt jet set mpo ya kotia kisongisongi. Est ce que po vivre eloko wana pa Kakol tolobaka si Kakol moto asali kosala nini? J'ai pas compris. Alors, ça, ça, il paraît bano so wana telele c'est le ba dire ya Bobi Ronaldinho. Telele la musicien. Akomi pas héritier. Alors nani? Telele yebi te. Rien na bien. Ah papa. Ah. Bobi na yebi poto travailler na ye, na yebi te. Telele te. Rien. Oyoka nzemba ouragan faire rigole. Ouragan, ouragan, ouragan. Oh, wenge kaka tobengi tobengi yango wenge kaka. Ouragan. Il faut bon nayebi te peut-être nakozala mpe nayokaka nzembo me natya yango ka te. Nga na car na nga nazala na bamisiki mosusu yango nayokaka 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 le roi de la forêt, nayokaka Tabulei, nayokaka bapapa Wemba, nayokaka Héritier Watanabe, nayokaka bango. Nga nayokaka moto akobakisa nanga un plus na carrière. Yoka affaire te mpona eloko bakisa yo te. Bon, koyoka ya kala ya kala, mais lelo badisque na bango tout nazwa nanga ntango ayoka baplante, mais nayebi ke so ozoyimba boye eza Ferre Gola, c'est ça. Na bete ozonga esika wana mpo ninga na question ya tuni yo po vivre wana pa Kakol tolobaka Kakol moto asali lelo. Bon, mais par exemple moto mosusu eza maladi na ye, moto mosusu eza maladi, moto mosusu ezalaka maladi, donc eza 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 maladi moko boye ezalaka ezalaka na, na kati ya moto. Moto mosusu kosala bato mabe eza nango permis, eza nango eza nango ndenge na ye. Biso mpe tovivango mpe na bawenge, omoni ke vino moko boye ya quartier aza mpe chef, mais kaka ye moko ye na orchestre li ya tia poids, mais ye moko kaka moto akomobundisa o. C'est ça wana eza mamoto okomashaka te, parce que ngai nakoloba lelo banet bamona ngo mwa genre. Mais Kakol aza parmi bato bamusicien ebele base plaindra mpo na ye. Soki Bobi aleki alobi ase plaindra mpo na Kakol, bato aza oyo ya vivant. Oyo vivant, oyo vivant. Donc eza yo nalobi so naloba déjà bato bacomprendre. Kakol, c'est mon vieux, mais aza na mwa baerreur moko ezala mwa moke, parce que ayebaka te ke moni moto mosusu okozala na orchestre ntango yo olakisa bato mabe trop, ozolakisa bato mabe, moto mosusu aza na orchestre aloba te moni nde baza ebele na maison mère. Oyo acontredire yango so opesi ye kolongwani akozonga kaka na komba Kakol ezala na mwamba oloba te. Donc manipulaka orchestre mobimba. Kakol akomanipule orchestre, akomanipule, mais yo ocomprendre te ke y a des choses mosusu eleka le roi de forêt ayebaka te. Si ngai nalobaka ngai nalongwaka maison mère, tandis que est ce que obike ngai nauta Ngola vraiment na maison mère to na partir ya Ngola nga nabeli mpe bakoti nga na car baokitisa ngai mina na lufu basimbi nga boye naokita na boye bato tout, parce que ngai na bavoyage ya bawenge nga bando oyamba nga trop, parce que quand toi Kitambo Kitambo ezala na bavoyage tout ntango moto na temba longwe ekomi na bavoyage presque tout tokendaka ya maison mère, bana Kitambo tout basoutenir nga na ndo comprendre te explication na bango oyo bando ozalaka te ya sola mabe mpona Kitambo banini yango mona bande kosoutenir nga, parce que tant tokenda bavoyage bana Kitambo baebele baosoutenir nga mona mna yo. Kakola omotiaki. Sikoyo ntango naya kobela tokoke voyage mona Angola, tobeti premier concert na Alvalade, ntango tobeti deuxième concert tobeta na Palanka, Café Roma azwaki mwa bacassure na voix, Miel mpe yoyebi kaka babilo mosusu balikolo tellement asukaka trop po Miel aza chanteur akoyemba 4 3 chant 4 chant vo ekufi. Sikoyo yo sikoyo mpo ozwa ba ba Non, j'ai dit la vérité. Bref, même des choses na maison mais osala te. Bref, neti nini succès? Nzembo succès Miel eza nini? Ah, nzembo succès Miel na maison moyebi yango te. Tshombo na nga napesi yo so oyembeli ngaka nzembo oyo maison mère ebanda etina suka. Te, Tshombo te, luki eloko mosusu. Te, napesi yo mpo naloba, parce que luki eloko mosusu. Miel na maison mère, musicien oyo ayemba tiata mbongo na oyembela. Non, musicien oyo ayemba na maison mère, oyo asala ligne na maison mère, bao baguide na biso ya chant oyo bapesa baligne na bato ya likolo, ezalaka liboso ezalaka ozwi Ferre Gola ajani na bato ya likolo, omoni deux chanteur wana naoloba no mamba solo. Oloba génération baFerre. Naoloba no naokata te. Na génération na bango. Zela naloba na génération ya abenganinga libanda ya mbula baseri wana. Après ntango baoyala kelele, héritier azwa charge ya maison mère, asala lignée. Asala banzembo ya succès, bavocal erata te. En plus azalaki moto asalaki nalo bavoix fondamentale. So tolongoli Ferre, totyaka mbama ogoka moto na tembe, parce que ye apesa ligne wana. Eza mama oloba, eza kutu komarche te. Biso to bazwa biso so ye ye moko eloko ya Héritier, ye moko Miel tese na ye ezalaka ya lelo, eza biloko Héritier na nani na Cela ne veut pas dire plutôt au boya. Te, na wana bapapa koboya te, na bacapacité ya voix. Tala, moni Miel miel akoya bangisa bino na te va yeboya aye neti zana biso moni na yeba na se soki ota Miel so aye na plateau aya. Tala, akoya neti nalengelaki yo lokola motoko tambola na sani ya mbele likolo ya mabanga. Ayeli bino voix, apesi puissant na voix, bato babangi babi eh, tio. Or que technique ya koyemba na voix c ya kobimisa octave ya likolo eza différent. Nga nakenda. Olance défi yo na Miel de Son mpena keso batie yo ogani. Te, nabeta déjà na Wenge ti. Obeta Miel de Son na Wenge? Oh, nga nakota Wenge ebola ota za nakuta Wenge Tade de Montikil aza. Obeta na Tade? Si, oh, nakota Wenge arnake aza, nakota Café Room, nakuta bango tu baza. Mpe test na nga, ntango na ye na test na Maison Mère, nga na ya test, nga baluka nga, oyebi nga ya Maison Mère, nabetaka na ve na nga Dr Pichu Muzungu, na ve na nga Serge Maloka. Bamona nga nabeta ndule mo na Bandal, nabeta sikoyo bavocal ya ba obolingo osalinga mabe, soso aza na wele te, kasi akolisaka bana. Obolingo osalinga mabe, nakotanga na yo mise mpo baleka nzela, bafutaka mosolo, batala bote na yo ya magie. Sikoyo naobeta bavocal na bazoyebela, naobeta bavocal na nini, nde bazwa solo na nga, bamemi nango prise chanteur wana. Nde Miel aosala bagenre boye, mpo Miel akoka kozwa charge ya Wata na mouvement te. Sikoyo nga to na ye to namoni bango to baoyembaka wana, baarnake banani baoyembayemba na bajo, baoyemba boye, baosepelisa bato. Nga so nakotia na kota mamo na première équipe ale to nakota na la samba, ezalaka dégâts. Nga bazwanga remplaçant ya Adjani, bazwanga remplaçant Adjani, mais babiloko ya Héritier comme so toki bavoyage boye, omona po Café Roma cubaka Café Roma na oyemba wana wana azongi na image. Ntango batade baya kokende kende kende, mais comment so toki bavoyage mosusu boye, parce que tant tozali de ensemble, tant toki na batade na banani, batade omona bayembaka. So tolobi bien po toki na biso vite fait, nabenga bino bapremière voix nyonso ya Wenge à part Héritier, oleke bao batikali nationalogie na sa baFerre Gola, batade, bamiel de Son, ololeke bango. Babi question koleka te, balobi boye, tozalaki nono na sujet ya Miel de Son, ya voix. Voix, tout ça. Esukaka. Nga nayebi puissance ya voix partout aotobeta village mali mwa alobi son eleki Héritier. Concert ya village Chetemba, keyepa bato ya Chetemba, les seuls artistes abeti village Chetemba oyo bato basengi azongaka, azongaka, azonga, azonga, ezanga. Ngai nabeti deux village Chetemba, Miel abeti moko, mais na moko, na moko oyo ngai nabeti, nabeti deux Chetemba, basenganga bis encore, mais napusa yango, nabeti su deuxième Chetemba, bato bapusa yango, basenga su nabeta deuxième, mais nabi naobeta deuxième te, parce que fa nabeta naobeta yango après Angola, naobeta yango susu. Voilà, il faut tout avancer, ça c'est bien, merci beaucoup. Et Arnaud Bassele, lelo oza su na Wenge te. Nalinga kosala biso na mwa olobi osala trois vocaux na Wenge, osala biso yango e osala tellement kitoko. Ota yokenda nyonso sukala ekomanga bololo, ndunda nyonso naliaka ekoma kuya bilolo. Ngai awa distraction na ngai ekoma nango nde susi porteur amemasaki ngai, namema pasi ya bolingo kizenga, atangisa soi ngai, natangisa binzoli. Irene Vamba, Presilia Malongi, Dona Monike, Claudine Kinoi, Francais Ngonda, Kiki Maya. Oyo ezalaki vocal nayembaki na nzembo ya Igo Sente na Cour suprême ya maître ya Dr Ig Malongi, napesi bambote esika aza. Et deuxième vocal na ngai naya koyemba na nzembo ya Le Roi de la Forêt, ezalaki mama bota mbolo ayebi kobota age nanga nzoto eboyakelamba te o ata basangisi basi nyonso ya mokili, moto te akokani na yo. Troisième vocal na ngai ezalaki nzembo bayembaki na maestro Fabricas. Ezalaki niongo ya nani na defa oyo naboya kofuta Nzambe ye bebe na nga elengi koleka kutu bomba salela nga bipale melove kosimba te eh, eh, champion wa dole bebe na nga elengi bebe na nga sukali bebe na nga sentiment. Voilà, merci beaucoup Arnold Basele. Mayele kozala na nga wa, voilà. Et na profiter mpe napesa mbote na master na nga Eli Pemelo Mvwando, hein, mbote na yo yango wana. LK, que du bonheur à toi, joyeuse fête d'anniversaire à toi Linda Kumbi LK, aujourd'hui c'est ton jour, profite bien. Et puis na bosani te le 26 Mima Mamou, hein, Mima Mamou et anniversaire na yo mpe, que du bonheur à toi ma grande sœur chérie, et pluie de bénédictions, longévité, prospérité, que des bonheurs te donne ce que ton cœur désire. Voilà, Arnold Bassele, sur le bisco vocal, on a la référence na Wenge. Si, est-ce que oh, bah, oh, Yo mo ba ba vocal, ba vocal na pe sala ikanga pe. Si, ekanga parce que formidable ebendi ebendi Zénith, Zénith à l'époque où torataki. Ah. Zénith est dans Grand Paris. Non, eyaki vraiment Zénith eyaki bu ba visa nde compliquaki. Est-ce que so yaki wana toka tokende ezaki formidable. Formidable no epesi poids na mouvement. Voilà. Oko regretter pressé no ya kolongwa pour le Grand Paris déjà non ça d'aller pas. Hein. O regretter non? Non, même pas, même pas. Est-ce que yebi kenga la scène musicale na ngaki miki? Et pas wata. Na scène musicale oyo oyo kaka omoni ya mboka oyo moto na temba awa tozalaki bainvité parmi fallait tokende scène musicale wana. Oui, tozalaki, fallait tokende na bave na biso badudu kibinda, basele kibinda, babiso fa tokende balik poison, bamasa na nga ekeko fa tokende na bango, bamasa na nga basable héritier nga kumba bato ebele na kitambo, voire même ozwi na bana mosusu babekiri libebi bani tonga tokende ebele. Nga azalaki, mais vu que ezalaki makambo tokokaki kolobalobaloba te, ezalaki parmi bavisa fallait tozwa, bavoyage fallait tokende na scène musicale. Ni esimba te. Eza question osimba te, goge epai na eza mambo ya visa esimba te. Ezalaki aprometa biso na ndenge ya kitambo, ataliki bavie na ye, bamasa na ye, baleki na ye bakuna na kitambo. Tozalaki parmi fallait tokende miki na scène musicale. Eza nango question regretter te. Nga moko mpe na bakalakala kaka te akomona tokende. Biso ndenge okotala Wenge yango, okoloba mpe absence no ekontaka mpe? Si. Nani? Ouais, namona ebele, namona ebele. Bakoyemba danger. Non, bamasa bazoyemba na bango, mais bango mo bayebi ke mélancolique azalaki mystique, parce que nga nazalaki namona maison mère, nazalaki omona oza te. Mna moni na ye mna na ye mna na bandi nanu voka ndeti na bandaka nga bandaka nao na ye fere okomona na mosu na ye nakoya ndeti tala ndenge nakoma zaba mpo na bolinga blandine epemba ye kibostone nakakanga babenganga eyuma ye Wili Tembela na José Ngumba yeyeye balingisa bolingongo nakoya mpe wana nakoya mpe lelilele walalo mami yeyeyeye mama Guillaume Matondo nalela nalela mpe mingi yo Charle Mutombo alela kozuwa na ngai ya pasi lelo nga nakomi moto angama anga ndemba motema. Voilà, apparemment il donne la Rajane olingaki, hein? Non, nga na kasi ngai nayebi soki nga naka polyvalent naya ba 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 soki moye ezala kosenga na kolo apesanga miso ya komona na motema na ngai mabe alesetwe nga bolingo brise mobaza na ngai komona no te nga na polyvalent. Voilà, ça c'est bien, c'est une bonne chose. Obeti lisolo héritier. Héritier Watanabe, après le concert, a annoncé date, il y a concert à na Itambo le 7, si je ne me trompe pas, décembre. Ouais, le 7 décembre. Voilà, le Vélodrome. Mais apparemment, moi, les bails paysan, on a bana kitambo bino, à part aux ana musiciens, on a mabele. Nayebi te soki eza nini, moi les bails eza wana blana pe atie concert ka le 7 wana na veni Bandundu. Voilà, nayebi te soki baya to azobeta concert. Abeta concert. Mais nayebi yango te, eyebani te. Voilà. Eyebani te. Ah, est ce que goka kobeta na kitambo? Eh, babilo mosusu fo ntango otuna ngai eloko moko fo otalaka bablana c'est bon chanteur ayembaka na ye mais bablana baza bana balandi biso na kitambo, baza bana balandi biso na kitambo. Baza bana te, enfin moi, moi respect. Non, baza bana balandi biso na kitambo wana, baidole na biso. Akoza jamais conquérant ya Goga. Na ndenge nini ba musicien? Non, akozala jamais combat ya Goga, pardon. Wana utana moto ngo te, moto auti bascène musicale, moto auti eza wana ya bathéâtre, eza bana mwa mike baotinda bango ti. Banani, bana mike? Oui, eza bana mwa mike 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 baotinda bango. Donc bana mike mo bakima, eza bana na bafati. Bana? Eza bana na bafabrikas baotinda bango. Yo fokundaka mo ya bana te. Non, eza bana, eza bana na, parce que omoni ignorance tovivre ndenge atanga na TV. Namoni mission mo aleki mpe na TV, alobi ke Goga aza jeune talent. Ah, natali parcours biso totanga nao bachiki. Héritier déjà kaka na basuccès, akendaka bamikili, asalaka déjà, akanga déjà monde. Yo ye mosusu lelo pozwi, ozwi ta mosusu avantage ya kolongola orchestre avant. Après okolobaka eza bathéâtre baosala na bana niveau, baniveau wana te. Fabregas aza parmi bamusicien oyo bariskaki kolongwa, parce que ezalaki kaka génération Fally, Ferre. Héritier, mon héritier Fally asala orchestre, ayebi ke Wata c'est Gogan. Ferre Gola asala orchestre, ayebi ke Wata c'est Gogan. Kosala leader eza koloba te ke faut ozala na orchestre ya osala orchestre, parce que bave Joski, bapepe Ndombe bazalaki na baorchestre te, mais bazalaki baleader. Donc bawana eza bathéâtre. Concert eza moko, eza le 7 décembre, et le 7 décembre na Vélodrome ya Goga Tembe, nga mpe naza parmi bainvité. Bino bana kitambo wana nsima ya Héritier? Te, biso bana Héritier azaka kitambo te. Héritier aza monde entier, Héritier aza monde entier. Ntango atie eloko na ye na kitambo, eza na jour oyo ezala na ndule moko tozala na omoni mnaka papa moko boye ya quartier ye, omoni mna master moko boye ye, omoni mnaka ye moko Goga, tobeti no babale nanu wana, toyeba ndule. Donc ezala mna journée, eza lokola fête ya kitambo. Ezala wana, ezala le 7, parce que na décembre biso to fa tobeta bandule, mais moyen tobeta bandule eza te, parce que Goga akobeta wana. Donc bacomparaison ya bana wana, non. Blana c'est mon frère, peut-être aluka succès na ndenge na ye na ampleur, mais futala na so nga na likolo ta mosusu ya bablana. Yo otya chrétien nde po eza likolo kolela biso omoi teke bokobebisa masolo yango. Voilà, je crois bakobosende biso, il faut tochite. Nayebi te, concert eza le 7, Héritier Watanabe oza parmi bainvité? Nazali, nayebi sikoyo, naza parmi bainvité. Yango osakana te, jour yango ezali pembe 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 boye. Tosoutenir Goga moto na tembe, bana mabele. Nabengisi bana Chicago, bana ya Armée Rouge, nabengisi bamaimai, nabengisi baactivité mura, nabengisi bana Kirili Bebi, nabengisi bato ebele, nabengisi bana Bandal, parce que nga mpe naza un peu moins 50 su na Bandal quoi. Komi na mamayele nazalaka mpe wana, parce que biso père oyebi ka bapale eza kuna. E nabengisi bana tout molar ngiringiri, boya tosoutenir Goga moto na tembe. Nga mona ozala wana na Bato bakotia bakombo, parce que moto moloba trop comme porte parole. Te, même pas, nga nakokota la team Wata te, parce que la team eza orchestre na biso. Nga na ya na orchestre na nga, na préparé disque na ngai Ligne d'avenir, eza na 10 titres nayembeli. Comme orchestre eza nini? Ligne d'avenir. Et na préparé album na ngai Détermination Day, oyo nayembeli le boss Rami Amisi Afrediams, nayembeli maître de Dondondo et nayembeli mokonzi Bienvenu Bisu bazolanda ngai, nayembeli Dede Mopasa, mot de passe honorable, nayembeli Ive nanga champion Wadol, nayembeli Alita Chamala, nayembeli ba maître Ikpulus Yeka azalaka na bamaître. Eza na 10 titres et générique nanga eza na 10 titres. Eyebakala te, eyebakala te, je crois. Après bafête. Après bafête ekobima na chanson mosusu ezoleka mikolo ozakalaka, nayembeli mokonzi Bienvenu Bwisu. Donc naza wana, na profite mpe kosala barecrutement na nga, nazo recruter toujours. Naza mpe le 20, nabeta le 20 décembre na espace moko ezali Sipeyo Plaza na Molar, eza wana. Donc droit d'entrée eza nango kaka 5 $. Nayebi ke yo ozala wana oyo kasi ofre nkunga ya solo. Et après mingimingi nde ezali naoke epa Ngola. Donc le 15 na bokasi ya Mike Mosisi, naobeta le 15 mars, le 8, le 15 na le 30 na bokasi ya jeune producteur Mike Mosisi azolanda ngai. Bazala na batrésor nku, bajoa lutete, babelange, barachidi kola, bazala na bato ebele. Baza mwa ebele, badudu ngalas baza bachampion wadol, surtout Fondation Movi Nganzobo, fo bwakaka jo wana mna nayebi ke Fondation Movi Nganzobo fo bwakaka mna eza mpe parmi bato bakozala bapartenaire mpe ya émission esalo mpe bien. Fondation Finganzondo. Fondation Movi Nganzobo, Movi Nganzobo Bejo. Ok, Movi Vinganzongo. Nganzobo. Nganzobo. Bejo. Bejo. Voilà. Movi Nganzobo. Bejo. Bejo. Ekokota tokokoma yango eza tellement kitoko. Toli tokabwana yo message. Vous êtes devant la caméra na bato tout balandi Arnold Basele, ba programme oyo opesi déjà to retenir oyo olobi te mpe ba dédicace, tokabwana biso. Voilà. Ouais, on a profité un peu numéro na ngai ya contact, c'est plus 243 89 63 00 187, plus 243 89 63 00 187. C'est-à-dire que nabengisi bato to balingaka ngai chaque mardi, jeudi naza na espace Binga Mopepe répétition. Et na profite kopesa mbote na ngai na libos Guillaume Matondo, azolanda ngai en direct de mikili, bachampion wadol bazolanda ngai, baya Willi Pension, bamère Clotilde, Clotilde Ebondo, eyoyebi kaka plafond de la reine, napesi yo bambote. E Chico, Chico Yamba azolanda nga, bajino Dindo bazolanda nga, bamaître de Dondondo ya mama Ange Awazi, badase Maluti, Ornela Mpoi, le manager Nadia Bams, mwasi ya pembe, yoyebi kaka moninga ya bita. Napesi bambote na nga na Maima, leve Maima Kanda, azolanda nga, boss Rami Amisi Afridiams, le président Joyce Tambo, boutique La Cédoise, Richard Kamole, baza mwa ebele, ba Ange Telecom, bashiko Mondele, badajo Mungamba, baza mwa ebele. Voilà. Ndeki Waka. Merci beaucoup, merci beaucoup et merci na Maele et puis merci na Franck Stema et pona confiance et puis merci na Arnold Bassel ndenge ondimaki invitation na biso. Restez branchés sur Africa Info Télévision, on se retrouve juste prochainement. Merci. Yawambula. Je suis docteur Pichou Tondele, pharmacien de formation. Je suis formée à l'université de Kinshasa à la faculté de pharmacie. Et puis je fais d'autres masters en transformation des agro-ressources à l'université Marien Ngouabi et au Canada en préparation de cosmétiques thérapeutiques naturels. Oui, chérie. Babenge bamarie basi babili otango. Tampon zipi yango nyonso emonani te. Ok, feti boye nanga. Nazipa kote ni? Te, Karine, ok, feti boye nanga te. Nayela yo baproduit obanda kala mpona batampo wana, savon Dilsi, pembe, mwindu, akosokola yango, c'est sans problème. Dissure collagène pour le traitement de taches, tampons, vergetures, rides et poches. D'ici réparateur pour le traitement des acnés, de points noirs et pour régénérer votre peau. Utilisez toute la gamme, le sérum, le savon et gel douche. D'ici cheveux pour le traitement de cheveux abîmés. Utilisez l'huile et son shampoing. Ongengi. Avec Dilsi. Toujours. Munwe qui a dit que bandule kozonga te chez Jonga, chez Jonga 3 azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia, komela mpe koyoka ndule na niveau ya deux fois te. Boyebake bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Jonga 3 awa, chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule. Bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4, grand chanteur de mon pays, à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa, bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga, bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo, la voix qui cloche, elongo na Wenge Pusana Tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko, night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5 heures avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule mpe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui, frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo Noisy le Sec na nsima ya McDonald numéro 25 chemin de Grou 93 130 oza mobimba chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai, Kiyanda Nkala, twende! X-Pass.